Allez, la famille, j'espère que va samedi et l'équipe madame ici dans le thé, tout ça week-end. La paix, nana ma poussa. Tellement, nana ma poussa dans le bon. On va vite faire, moi, va coucou. On va conseiller, puis vite fait à poursuivre, ça va toujours bien. En tout cas, Bandekonanga, d'abord, il faut quand même remercier. Surtout ma maman, ma papa, puis eux, ils sont toujours wana. Mani comme bonne santé. Donc ça, j'espère que dans mon tour, moral est bien, c'est qui est important. Voilà. Non, pas ça. Oh, il y a gris. Alors, la famille, Madeleine Gata, on a les gars toujours. La maman Bongisa Nyos. Bongisa Poso. Donc, Nyos, tout place, c'est au Bakaka, tout ça pour réparer. Malgré que tout dans la communauté, moko, andeko na biso ba africain ba misu balingaka bayoka, ba misu balingaka bamona, makamsu eza misu tango zoloba misu pa mona manikola zo beta setene loko yo. Misu kuku mama iget matobo na ngai ya. Ba bon weekend ya. Misu pe bolingaka bomona. Wana zoloba ba mama. Na asira coucou, yaya de moi, yaki les verres de longue. Motema ye moko maman de Fabrice. La Milouse, au peu ça se met qu'à moto bambote. Ba maman la biso ba africaine. Naza ko beta ka sete butu na moi. Ba maman oyo o nazolo batango nyonso tout. Eloko ememi nga lisusu pona koya kopesa bio conseil lisusu. Na gina naza na makusa wana. Maman la biso africaine na ebi que maman Nicole boyandanga même na poto même na libanda na Afrique. L'ongol baserne tout nettoyer vraiment. Merci. Là vraiment crème magique. Voilà. Au moins crème oh maman la biso lobeli o elongoli ba tampo tango elongwe pona libela. Oh, et ma tâche, et zo kende po na libela. Na sa ele poto hein. Au moins ba maman ba africaine. Nga zo ba toujours eloko moko. Na e bien zo sa bino vérité mota nga bien na caméra, ça sans polémique. Même inanga na ko sala étude te na lobi ki na sali crème oyo, eza pone aussi sur ba cancer mieux surtout, c'est faux. Nga na ya ko kotisa pour c'est pas pour rien. Oh, tout est à démaquillant. Oh, tout est à sérum. Il y a mis des choses à venir, il y a marque Valmont. Il y a 250 €. On a pris dans notre continent internet. Dans le bas, on peut bien la maman, maman, elle est africaine. Moi, il y a un dermatologue qui a bien bazar dans crème. Oh, il y a un cancer. Il y a un noir et bêta, rouge, qui est ou soit kende ko zwango na ordonnance, même on peut s'attendre. Ni assurance bondima ezwa na charge te parce que tara appris dango oyo ye ndeko na makutu tanga kendaki na kosomba yango abimani ko ponga ta unazwa ki ba rivage nango te abimani ko yasomba ki 30 minutes na 60 €. Et te asomba so c'est 30 minutes parce que oyo ngana zoteka 50 minutes na 50 €, mais ça valait à ça 60 €. Donc et ça ba biloko moko jamais mundele babiloko oyo travaillaka tikotak oyo ozongisa moto soin ntango ezozongisa yo eza teke elobi tampo ezonga lisusu non donc elongi kozonga yo ndenge obandaka misusu peut-être kopakola voilà barole ya babiloko oyo motu moko taloba te biloko ya mindele esalaka te biloko ya mindele mosalaka neti poudre oyo ngai nazopakola natiaka na kati ya mafuta na nga esalamaka na mboko oyo poudre etelisaka. Donc ozomona ndeko na biso aza ye moko te baza ebele oyo bazo voilà toloba makambo ya pimado voilà Charlotte wana ona sombaki wana ona biso na sombaki wana mo muke wana ona somba 63 € ya muke wana esili kutu
lona tiango ilongo ninga batampo batash sukole nga penza mo batampo etikalika ya mukeme mona na penza lisuke mende sukole nettoyer vraiment nettoyer nga kitoko. Voilà. Soki oza na mama ndeko yo na Afrique. Comparé on a rien à voir. On va faire le bongi. Voilà, nga moko aussi na mama na nga. Na mona ilongi na ye avant na après. Rien à voir. Donc elongi zongi ndenge ezalaki. Elongi zongi ye propre. Bien, c'est ça. Oyo ba mama na biso ba africaine, il faut bozala na souci wana. Malgré toza na carte internet, eza likambo ya bato ebele ya mafuta ekoma business. Alors ngata na yaki na kati ya mondo, c'est pas pour rien na ba liste bato biso nazo kotia même démaquillant. Parce que démaquillant et joua Carole toujours na poso ya moto. Nga nazo kama ba mama na biso mingi omona, oza na ba noir erumelie, mais aza na pressé maman fuite dans la joie, aza na besoin kaka noir ta chouane longwa. Mais ta chouane ko longwa yo rapide te yaya. Tâche va sukola ngo na démaquillant. Tâche va tiaka masque. Coucou maman estime. Li mbumbu maman. Tâche va sukola. Au moins le fait que zo tiaka démaquillant, le fait que net toza ba week-end na ebité au sali ba bisusu. Au sala déjà calendrier na yo ya olobaki non en tout cas nga chaque week-end nazali na ba soin kaka na salaka. Mais comme changer te, comme mélanger te. Nga na ba bien savon cocktail nga eza fort, eza très bien. Mais toza na ba ka o ke ba maman na biso ba sa na ba noir. Ba noir wana il faut ezalaka tout le temps nettoyer na démaquillant. Tant ozo nettoyer neti maman moko na kama kutu nazo sele liste na komi démaquillant. Nga na loba ngo manaya na internet na sa mutu o batu mingi basomba bilo pa nga démaquillant ebandizanga raté. Na yebisa bango base ba africain biso boyebi rôle à démaquillant te. Démaquillant ta oza na na tache te nelongi mais na tongo kozo ka coton. Tango onika kaka boye okasa ko to tieke loko e benjo ba saleté puis première teinture elongi ebimisio. C'est très important maman na biso. Soki oza na maman na yo même ndeko no aza na Afrique ko se tracasser na yo te. Soki au cas où parce que au moins il pose la chance parce que nous on a ça on va prix à bien ba crème parce que ce sont des crèmes de luxe et ça trop cher. Parce que on va bien on va même na site on va so bien une crème magique. Donc au moins il ndeko na biso ya moi si as africaine. Eza kutu te na triqué kutu bato bazo c'est la Charlotte bango moko baza koloba bazo mona ngana moni elongi ndeko na nga mwasi tangu azaki ko même ata ko toucher moi mki ba terminator malgré azaki ata ko toucher ta mafuta et pour ngana sala mafuta dina banda ko sombele mafuta ba thaïlandaise oyo ngana pakula abdutation malgré ça mais elongi azaki fatigué que sikoyo ozomona mutu ye moko a remarqué na maki ozomona neti maki wana ya na pimadu na salaka video nango ba mama bokeli ba midi à 14h ok sukole nga penza mo ba tampo etikalika ya mukeme mona na penza lisuke mende sukole nettoyer vraiment nettoyer nga kitoko talaka ba photo na mona tindelako dernièrement comparé on a rien à voir. Oui, on vous la crème oyo parce que ce sont des crèmes de luxe. Bonsoir maman Fifi Ndongala, ce sont des crèmes de luxe. Net oyo dali chante kai. Puis dans a 300 €. 300 €. Parce que eza ba biloko oyo ke okokota na mutu comme okota na mais pas Nicole Ndeni. Tala na longo lunette. Na mwana mais omona ngilongi nanga. Omona peut-être que non longi a fatigué te. Moi biloko na biso ba maison africaine. Tolinga te. Même biloko ba ndeko na biso. Oyo ba miso bazo bricoler na ba internet. Moi je dis bricolage parce que tala ba crème de rides, ba crème oyo eza penza et quoi ça va tampon ça va crème ba 50 € te ya bosana et ba crème ba 30 € te
Pour dans un moment, maman misusu oyo neti, maman moko déjà tant dans un crème oyo eza valeur il y a 260 €, il y a nuit eza valeur à 300 €. Sur aucun internet au moins le prix là. Moi si maman ne tant dans un il a compris ça mutu na 100 €, tout na 50 €, mais on a tanti musozo et ozo discuter. Ah maman ni ko joie ta 30. Eh, au moins biso ba fouté fo oye ba d'abord et là c'est que j'ai remarqué aussi ba maman la biso. Bon ça a un problème très sérieux ba misusu ya po, ye longi na yo. Mais ba misusu kaka yo moko ozo mikanga olingi ngala kamwaka. Mais ba tumususu yaka kozwa nga na privé. Ah maman, si on a ça la ndenge ngana ko disposer talanga gratuité parce que pour yo poser la besoin bonga. Toi na poto. Ngabe longi na nga oyo so eza ba crème oté. Nga mona te ka terminator na ba terminator on retient mon longi te parce que on peut sautage. Maman fout de la joie 3 mois passés. Tala ba bouteille za kinga monsieur za ba crème de luxe oté. Na nga bina za la agité. Ma idée ozo suka moi na savoir mais ozo mona crème oyo. Yango moni na ki ko lancer likambu ya pimadu na jaune d'œuf. Wana ezali mutu akotia na butu mena moi crème oyo Charlotte. Dans le baramoso na kabelo crème c'est que na respectera yo dans le sens que ce sont des choses trop chères, très chères. Même maman musulette oyo est à 300 €. Au contraire va biger so mo 300 € OK non. Mais au moins les longues ça a un problème parce que moni biloko na biso ba africain. Même nga na fan de l'on sur vérité. Terminator au conseil la woke ba tampon rozonga yo parce que ils ont rien à voir. Et là ngiango mona za koloba neti maman moko na zoyeba maman wana tu peux passer ah dis-le. Maman wana na banda ko tiele kaka crème Charlotte ndam. Mokosko crème wana longo parce que maman na biso le problème eza bo wuti na ba hydroquinone ba tube. Na zoyeba maman moko ebisanga bi mwana ngai. Tango saka vidéo 2 ans passés oye kotelemela batibi olobi ba mama botika batibi misusu banda kokasanga na tiaka batibi na mafuta na banda kotala batantili misusu abi mama nabi manicole kotala te na yo tokokasanga ke batibi parce que à l'époque ba mama mingi bayeba ba vitamine pété hein donc ba mama misusu baye kodécouvrir ba capsule epa na ngai ke non il faut kotia ba capsule ba vitamine ba misusu bango mpe bakoma kokomande ozomona lokola ndenge eza wana nazo na lité mingi pona batib botiki batib mais le problème est c'est que comment les boko récupérer biloko na bino avant ebeba ce sont des crèmes comme ça comment les crèmes sont très efficaces et ça quand on est comme négligé te ngata mnaka ko yebisa bango mama estime na ngai et ça na bibo commander na zala donc c'est pas que na ça la publicité nango parce que pour avoir besoin y a bafuta nga batasite non parce que na souci à poisson na biso ba décoration africaine na tester yango eza pe ko kende bien na poisson na biso net nga na na fort de ten yango parce que ils ont ça la même poisson ya elongi makasi boki même témoignage ya ndeko na biso nga na mona ki batache na ye na mona ki même noir moko ya leka ezaki ah mais soko botani elongi na ye elongi jeune parce que au moins bato basalela batube babilonge koma bango vraiment lokola mikolo bocompare omona kaka ser moko boye emiso wana na afrique tellement pakolaka atiaka babiloko batibi baebelebele na mafuta produit ekomi salami poso elongi ne okola mokolo mais aza mokolo te et dommage aussi que eza na bato mosusu même baride même bacrème de ride c'est très important bacrème de ride wana bacrème oyo bacrème de ride eza très important yango mona ba mama na biso ba africaine soki ba docteur fallait ba aider bango na ba poso na bango bako osala ngo tala ba biloko ngoli oyo eza sérum avalmo et so 250 €. Sérum apamo ba yebi pourquoi ba tiango 250 €. Voilà pourquoi na yebi so même mutumia tinga so na bino ke non na sali crème moko spéciale ya tampon so ko pakolo po au moins le problème africain ça aingazwa résultat dans une semaine dans 2 jours non alors que la crème ya boye ça qui tant ozo pakola yango ezo ko aider tout nyonso zo en forme ba cerne donc l'ongisio eza fatigue monsieur za kate que non parce que ça la musala to non monsieur za kaka ba mafuta zo pakola ba biloko ba ndeko na biso bazo tia na kati ya ba mafuta
C'est ça le problème. Ngato soko tali longi na ngabo zo tali longi mani kol longi. O te ndira zo ka buto ti na zo ka ba buto. Mais le problème est na sala ka boy. Chaque jour na se maquillage na ngata na zo tia poudre moke na tia ka Charlotte des jours. On so maman si lolo maman Sylvie nanga. Na un moko par exemple so na moni elonge teli na ba mafuta na biso parce que moni ba mafuta na biso ata ba glutation tozolo ba wana. Ba glutation musu to yebite musu so rekota ka pe ba hydroquinone on ne sait pas. Mais surtout elongi senga toujours il faut modération nango il faut ça. Net nga na so na moni elongi penza na moni ke bandi eteli makasi. Au moins deux jours même 3 jours maximum au moins dans par la Charlotte de nuit. De nuit on zo mona eza ko arranger. Surtout ba maman na biso ba africaine. Na zo lo ba loko yo. Tala déjà même ba maman o ba sali Charlotte ya ba zo benga nga manicol ba tampo. Moni ba tampo na ndenge sili esila ezokende pona libela ezonga te. Oh to boite to kozwa tâche to kozwa bouton ezonga ka des fois bouton mais surtout muto benye longe fanda ki ba tâche ba salité soka zo sala pa produit oh boki témoignage en dégola de son donc on a bouton na sala ka pinado na maki ya on te lisinga bongo ena moi na te Charlotte wana o na somba ki wana o na ebiso na somba ki wana mo miki wana o na somba 63 euros miki wana voilà bonsoir maman Léonce Diomi batash sukole ngapenda mo ba tampo titalika ya mukele mo na pesa sukemende sukole nettoyer mame nettoyer ngatoko talaka ba photo na mona tindele ko dia ozomona toza na problème ba maman na biso ba africaine faut boyeba ke voilà ozomona crème oyo voilà merci maman crème magique ba on même na site na ba comment crème magique nga ataza er moko maman fui de la joie kana manje lo sako kana nga maman mamslova o mona ata so eloko mona kwanzi kaka na la ki so eloko ni rouge apparaître so kana kemba mona douche na jus pur na jus na tieye donc exactement non la li après 3 jours rouge na mona ka rouge non et ça aussi na ba rouge musuke ko ça la pe ba surtout ba maman na biso o ba noir et fanda ba noir musuke bimaka tant les choses à nettoyer ba au moins la pe ko mona pe rouge pe o bandi pe ko tia mais sinon te nazo bango vérité que non et longi surtout ba maman na biso ba africaine et ba maman na biso ba africaine nazo ba na bino toza biso ba tamangala ba africain oyo ebele mingi baza na internet nga nasalaka mafuta nga natekaka mafuta mais même ngai nazoloba na bino naza basavo cortel naza babiloko me tala bacrème oko osisa batampo na bino epuis ntango ozosilisa yango mpe elongi soki oza na mama na yo oza na tata mwasi na yo na afrique ata nga naza nango lelo te kota Sephora kota obeta na site ya Sephora parce que omoni problème eza na biso baafricain biso bayebaka te ke mbongo eza pasi misusu ozomona baosala bahydroquinone na ndako baokomande babiloko bapoudre ya bahydroquinone na baaliexpress apres ye asali composition ya mafuta to osali yo te à base de fruits mais ngai nazobango vérité ngai yango moni na ya na système ya omona motu emisu ata azokomande nazoso mama sala demakia masque parce que babiloko wana surtout bamaske oyo na tika oyo nabaki maske ya mai ya maki maske ya nido en tout cas esukolaka tala ndeko neti masque oyo ya pimadu muke na jaune d'œuf même ngala badon la na neti lelo tant na monika moyo bimi boy nazaki je me vois nazaki na maki na pimadu na pimadu muke na maki mobimba jaune ne longi na fani tant na sisi na sukol po wali za stratégie ni tena ngai longi kitate malgré naza pe na besoin que tout le temps nasalaka napakolaka toujours neti ata nazwi poudre ata nazwi vitamine ata nazwi bamake ata eza hydroquinone sans hydroquinone pardon mais elongi un moment il faut pas kopakolaka tout le temps mafuta eza trop mélangé aussi c'est pas bien aussi parce que biloko monsieur ezobuda na kati oyebi te wapi oyo ezopesa vitamine wapi oyo ezokitisa encore toza na besoin ya baposo wana toujours ezala bien réveillé yango ozomona namona photo ya comédien mo batindelinga
aza jeune okula koko batibi moto ebenda ye babisisa elongi batibi moto ebenda ye babisisa elongi. Nasali video moko lobi nazali kolakisa nazopakola maya makia ti na nzoto nazali kopakola yango comme gommage. Donc moi maman na biso africaine nazoba na internet yo okobaluka okolemba tant que oza makasi te na ba démaquillant, oza makasi te na ba masque. Et puis c'est pas tous les masques na pesa bino ba prise ba concombre ya ba nzete aloe vera, na pesa bino ba prise aussi ya ba masque oya biso ba concombre parce que na testa yango tant que ba maman surtout ba maman o boza na ba noir ebeta bino makasi démaquiller koko kozanga dala ba crème oyo ba crème oyo eza ba crème oyo eza cher mais eza ba crème moko très efficace. Tant ndeko natie bino témoignage ya Charlotte sali maman Antonio natie bino témoignage ya Charlotte ndenge ndeko na biso alobi ndenge biloko elongoli ozomona mpona bino bolingaka koyoka boye. Voilà. Voilà, yeah. Voilà. Voilà, Charlotte. Alors, au moins elongi soke baby, ezate Charlotte pona net nga naza teint clair avec nazo bela te parce que naza pona na muto za chocolat. Na muto za chocolat, misu bambuji bo bambuto mike to misusu o mona ke na mona ser nga moko aki ko zo Charlotte na ye. Azane muto a chocolat penza. Mais tena ye elongi za ki bien te. Ezaki côté misusu za moi noir makasi côté misusu za chocolat donc ezaki vous même plus moi des couleurs. Tanga bali ko sala Charlotte de nuit na jour. Ayi singa ben no mona boni a pesi chocolat moko ya bato mbongo. Chocolat moko ya bien makasi. Donc même bato boza teint clair, surtout bato a teint clair ba misusu ba noir et ça la rabino a. Tala. Misusu ata okoza no makasi te na ba masque na ba démaquillant mais ba crème boy surtout crème oyo muto akosote même po ato o te na pakola ke loko moko esalinga rouge muto akosote crème oyo eza très bien makasi. Mama Lisette omoni na yiko beta mabaku te ndeko na ngai na yiko beta mabaku te parce que omoni manière na biso ba africain eza mawa mingi muninga osa musala na ye yo bi basi combien ba africain nga ya bi ba na téléphone ba tongi singa o patikala pe osomba te ba yanga pe kana ba live o kaka mama Nicole répondra te po o répondre ye ba mama na nga misuko tika ba trafic d'influence botika misusu baza comportement mo mabe misusu na ba kanda na bango o mona peda o monika po muto a répondre fatika makamso azosala atate ote ponga misusu ba misusu lelo ba crème moyo na ya relaxa ngoto na laka nango denana ba misusu ba koti na ba Sephora ba sombi ba koti ni mindele mbongo mais o mona na osala bilo misusu ya pona ba intérêt na bino mais le problème ngo nazo boye ezake surtout ba mama na biso o mona boy ozo répondre ba message ba o mona pe azio ta akenda na ye akei na très peu ko sombe loko peta akei. Mais neti maman moko na ote ko sibna boya même ko beta mabako na ibisi kaka talala messenger na yo na osala live et comment dire kindoki on dit sorcellerie mani kon oria bate oh mais maman pas répondre na privé azotanga message te donc comme africain denga za bato mususu a sali enquête te ba bandi ko critiquer mutu comment se fait-il okolo bana yamba téléphone te maman soki na yambi ya yote soki emisu na répondre ya yote mais ata yo moko omoni muninga azoloba na opesa conseil toli na makambo yo ozokata nga mama mais siko songa na sisi na yo sombanga biloko mbala moko kasi nazo songa na sisi nazokota siko tosolola somba pe biloko mbala moko c'est pas gentil ba mitungisi oyo c'est pas bien ya ko juger c'est pas bien ya ko koloba momoko ya mutu ke oyambaka te oyi combien de bato longa na répondre ba na message obi combien de ba message lolo na tangi ndeko nanga
obi ba manière ezoboma biso baafricain oyo ozoya kozongisa faute epa ndeko no soka na kati mama nazobenga yo okosomba yaya ozomona okosomba parce que oyebi bamodele bamama fifi ndonga na kanda bamama moko nazo balive moko nasalaka epuis mwasa nazolisanga na rata nini biloko ya tantine moko na bo tantine asengi ma Nicole s'il te plaît glutation wana vraiment nabi te mwasi abenga lokanga nazaka très honnête boye nabi mwasi moko tosoli na ye mpenza azotia mbongo ti lelo epesaka kuna kanda nzoka moninga kuta azalaki na mbongo sur place ya kosomba bayaka kaka kotungisa ça c'est pas bien omona boye moninga atiki ta na ye arépondre ye akenda neti na ye batantine moko akomelanga mpe na ye peut-être okotala live mabe na mama Nicolas tozolakisa biloko malamu oyambaka te bandeko ntango kaka napesi ye kaka solution na messenger mama salela boye ayoki kaka akangi kaka yango moninga mayele nanga nalingi su koloba yango boye pe te mpo bamama miso africaine baza mosala bango koprofite ntango kaka ayoki olobi te sangisa avocat moni avocat ndenge eza boye zwa avocat toki sala yango na wile wana esala boye ntango kaka azwi solution aozonga pe te bamiso bozongaka pe te mpo loba mama tala nano elongi nanga parce que c'est très important hein? Merci beaucoup maman Gloria Teresa. C'est très important parce que si on se bien pas moutouana, ozo sala malgré ozo bonga, un moment ozo ngipe. Maman Nicole bonyo za bien. Eh maman tala nanu mikolo, bien bozela kaka elonge baby yo. Bozela kaka ndenge za wana ke no okimi tango yoki kaka maman Nicole ozo na WhatsApp ala kisote sala la maya makina si comment que omnyami chwana obongi okimi. Non mais c'est pas bien. C'est pas bien. Au moins, à même beau film, on va tourner une question. Avec ce qu'on a la teint clair net, yo. So dans son Charlotte. Ce qu'on a pas qu'on a mon déni. Il y a un moment où il expliquer. Net, tu m'as pas net, il y a un moment où il expliquer. Pour ça, maman yele. Mais n'a comment remarquer. Maman Patricia m'a foutu là. Bah, mais sous peu maman yele n'a pour nga c'est que n'a lingaka. Même ici, n'a eu que battre belé bon na émission n'a pas besoin de péter. Mais coup de fil c'est très important. Relation les bongo déco. Biloko, moi biloko poso ko, biloko poso bi mare belé na façon moko sakanate. Pourquoi na ba oyo? Oyo si ça va noira. Nan na ngona ndako ati. Mais na tiko lo tia on internet. Ke ba bongo ozana ngo pe na face na ni na maison africaine za nango. Yango nga na pa ko ngo mikolo yango moko na nzoto. So na zali na fête na bibone. Na beta kaka na bi ma pembe mbala moko na fête na zali na mo samedi. Na beta ngo moko. Mais relation, quand on y a un assemblée, maman Nicole boni bien. Maman Nicole, na outi voyage, na outi Afrique, dans son map pima du moko. Mais Thaïlande yo ça non connaisseur. Est-ce que pima do eza ya fo yo ozela kaka beti yo. Hein? Yo okimi kaka mutu parce que maman Nicole expliqua que on a expliqué que na bi ya ndenge za pona ukamaze mi baka maya maki da secret. Pardon maya maki ya moko baka ka maya maki. Et comme il se va salité, malheureusement, ovulation au sein. Yo monika et sali au pe. Okimi. Attends, on note, maman, n'est ni santé. Quand Internet, ça va permettre biso ma kamebele. Yango moni, dans ça, ma maman, kaka, 4 baouti Congo. Maman, na baouti Congo, ko. Oh, coucou, quand la maman divine boti. Bonsoir, maman Janine Dembo, nangai. Oh, quand ça te baouti Afrique. Na moi biloko ati ndelinga abi na banda c'est la pojon na sangisi na o na fandi na bitien mais banda kuna maman Lisette sori na sisi maman Lisette yaya soko sombite yaya tete maman Lisette modèle oyo komeni o takenga mbala moko mbango ya bakati yaya yo foso kaka yaya il faut somba nzambe maman nani susu mama nava koya ya tena ko répondre na ngai mama ozo mona ndenge zabu nazo sabino vérité ngala na mwana oyo ange nzambe mutatinde bino ange folo bageno nzambe atinde la biso moi soyo po tala nazo ba no vérité pendant elongi soke ezo beba kaka maki oyo sala omelette okeka ko zino pimadu moi pimadu na ngana kanet ngalelo nazuka pimadu na nganda mboyo nazu maki na ngai na tiaki na maboko ngawado pour na parole nelo na parole nelo tant na sisi parce que tel sera hein c'est moko my get na ligne c'est my get amona ki de comment na tinda ki na Paris parce la affaire moko bon amoni moi plus petite na ngana landa maman Nicole
aza pembe mais bona wana leginga na pembe mais botala mafuta na ye tala frigo na marque eza bis na yebi te nga na telema na pembe na ye te azalaki sikoyo na babouton kaka ntango abeti eloko oyo abeti kaka marque pembe moko tala tozala na biso bato toloba bakama mafuta ko tozala bapembe ba mayonnaise bapembe ya bangombe bapembe mosusu mpenza soki otelemi mpo otali mpo bima likolo eza pembe obotama mpo ngai nabotama mpenza mwindu lokola portable mwindu mais soki otali pembe na ngai mpo mobima omona mpe ecoko te so obandika mpenza ntina makolo parce que tozala eza biloko ya bavitamine voilà mai gete aza na lini voilà merci beaucoup yaya omonaki ndenge aza pembe ebe eza pembe moko kitoko mwana aza pembe kitoko donc na ndenge mabe te omoni biso tozoteka meme nalobaki meme bakolegi na ngai bato mosusu ata tozoteka atala problème ya tampo problème ya tampo soki ebeti motu problème ya tala na ndenge mabe te to baverité biloko na biso totestaka yango na badermatologue te to baverité nga mwana mwasi moko abala mundele ya mutambo nga mwana mwasi moko ya congolaise ntango na postaki maske moko ya 1500 euro abi na nga talaba woni baconnaisseur baoyebaki wana babiloko esala ba une fois avec action abi nga maabokilo na nga apesaka kaka mafuta moko ya mindele moke ntango na pakola manikolo na tela na faso moko osakana te nga ntango papa ayeli nga azoya na babiloko oyo bonso mama Paulette moko misusu tobeti kaka masque ya valmo mpo oyo serum oyo eza 250 euro serum mais prix nango napesi ndenge na site eza mais eza serum mais nga naoteka yango 250 euro te prix ozala toujours négociable masque wana ko nga moko ntango eza valeur ya 1500 euro nga sango napakolaka yango lokola bebe mais yango nayelobaka bamama baafricaine baza na poto soki baposo na bino bilongi na bino oyo eza batampo makasi bozo ezolongwa te badocteur bazoboya kosala quelque chose parce que bayebi ke biloko ekolongola yango ezali mais assurance akocouvrir te parce que ce sont des produits trop chers biloko na biso bamaison africaine kaka nga na botelaka nango na marque ya jaune abeti yango na butu nazopakola yango kaka yango moko elaka konza kombakana na ngai mama ja au soleil yango nazobaki bamama baafricaine tozona nalobela likambo te awa kuta eza nango problème te awa ata savon cocktail oyo nga nateka okokopakola yango lokola mafuta soki yango ale sisi ma divine boti sisi tia numéro yaya merci beaucoup kana na nga mama divine boti tia numéro yaya ata opakoli savon cocktail apako soki yango c'est bon po soko bongo be mais mama na biso likambo ezali awa bandeko na biso baafricaine botika batibi pardon toza na poto moko mpe bosaleli mpe kipoto boni bakimba kardechef botala babiloko na bango oyo eza siko ba 300 euro naza na maske moko 1500 euro bamaske banaomi kambe basalaka wa maske kaka ya pamba ozoma bamama na biso boza na ba 60 ans bamama na biso boza na ba 50 bamama boza na ba 70 ans 80 ans bamama crème de rides des choses comme ça oyo eza babiloko na bino oyo eza babiloko tala neti crème de rides tala ndenge ezaka moke 100 euro crème de rides. Pourquoi? Parce qu'à un moment, avec coucou maman Rachel Mondele, avec certains âges aussi, il faut le réseau pour la bébé. Donc, la crème de rides est très important. Aussi, maman Rachel, moi, je maman na biso. Même si on a internet, tant on a maman ma pose. Bilan, on a biso testé par dermatologue. Faut tout le vérité. Biloko na biso eza testé par dermatologue te lelo kokozwa Charlotte nga naza nango na stock kuku mama Idalina okozwa Charlotte lelo pala nga te kima ke na Sephora mais na minute okoke Sephora nanu te parce que na Sephora honnête oyo osomba ngo 300 euros parce que eza ba 100 ml alors nga nazoteka ngo na 100 euros 50 ml eza 50 euros 50 ml na Sephora osomba ngo na 200 et quelques euros. Parce que eza ba crème oyo eza très bien. Soko zona mama na yo na Afrique, yaya no na Afrique tala. Ba moi ma publicité bio na biso ba africaine go.
tala keba nga combien de fois bato biso baye otenda maka mani ko basala publicité nga bisala publicité biloko ya mindele mais biloko na nga kotouche te po yo osaleli yango te tala omoni biso baafrikain tolingana te naye komona yango na makambo ya poso eza na lokuta moko biso baafrikain omoni nga so na bike na ganye mbongo mais nakolakisa bato babiloko te bato ebele basombi biloko na Sephora na miniti oyo bato mosusu bazoluka yango Charlotte ekozongisa biso lokola bagene omona age no mpenzako maa Nicole 40 ans ozomona ondire mwana 23 ans mais eza bacrème oyo eza bacrème toyoki témoignage te ya ndeko na maki ya ompetelisanga bongo na moi natie Charlotte wana oyo nasombaki wana oyo na biso nasombaki wana yango moke wana oyo nasombaki 63 euro ya moke wana esili kutu do natia yango elongolinga batampo batage esukolinga mpenza mwa batampo etikalika ya moke me emonana mpenza lisu te me nde esukole nettoye vraiment nettoye nga kitoko talaka bafoto nango natindelaki dernièrement namonaki rien à voir omo ave elongi ebongi elongoli baserne tout nettoye vraiment merci eza vraiment crème moko magique oui omoni problème eza biso baafrikain bamama na biso balingi surtout elongi pakola no awa mais elongi neti nga nasalaka soki elongi eteli 2 fois un jour par semaine naza na Charlotte de nuit wapi ye oyo ya 300 euro ye omona kaka po ye aza lokwama aza mpe mafuta donc eza crème eza lokwa mafuta na oyo elongi mafuta mpe kopakola yango me na elongi mais baza mpe na mafuta mpe kopakola yango surtout bato ya chokolat merci beaucoup mama na nga botia bakere oyebi ke mama moko amonaki lobi mama divine ntango okomaki Charlotte eza bien bango bamiso bakokasa tozokosa Charlotte surtout oyo de nuit eza na mafuta lokwa ya glycérine eza très bien crème magique vraiment merci beaucoup mama estime eza lokuta te tozokosa bino te ngai nazosa bino biloko na biso baafricaine lukuta eza na sens ke miso mama Nicole na ya ngai te ngai na savon cocktail na ngai ezaka très bien nayebi savon wana biloko nini ezosalama ya savon wana très bio terminator nga mo mokolo terminator na baka soka yango awa moni soka yango awa moni na lipeka oyo lipeka mwindu kotisa terminator moko bagommage ya mai ya maki na sucre donc lipeka okotela ozomona meme mokongo soka ya yo terminator mais ngai nazoloba no biloko na biso baafricaine eza testé par dermatologue te il faut non mama Antonio mama moko mokomisi na nsalelelisa bi mama lokanga naza na démaquillant te kende na ba Sephora somba démaquillant mais à base ya aloe vera oh mais maman esenga nini naza besoin kopakola démaquillant lisusu babi quoi yo oza na batampo ya makasi mais noir boyebi comment noir ekendaka noir ekendaka au fur et à mesure ozwi coton ozokonika wana ozokonika toujours ozokonika un moment ya misusu ozwi bamasque mais il y a aussi des masques parce que bamasque misusu epesaka banini babouton toujours mais bapo africaine oyo eza riche en tout il faut biloko na biso okotaka babase ya bavocat bani ya baloe vera baoyo ya babeurre de karité des choses comme ça eza ya kozwa yango moni même napekisaka bato badécoration africaine basalaka bamaske ya bacafé te non parce que eza trop sec mais Charlotte oyo bamama na biso baafricaine partout baafricaine oyo baza même na afrique soki bolingi bilongi na bino ezonga à zéro et recommencer ndenge ezalaka kala bamama en tout cas faut bosomba biloko surtout nga ntango nde na yango boprofite même akosala baprofession na bino ozwi mwa dede parce que soki tolobi kende na Sephora okweyisa ba 300 euros okweyisa même kanisa ye kutu serum eza 250 euros nazo basere na nga moko ya congolaise abi akende pa dermatologue ne tellement nominé baby dermatologue natali abi si tu mets l'argent à côté moi na conseiller Valmo aussi
ba conseiller que ba crème autant amoni na basa ba live ba Nicole yo penyo lo ba no vérité na bi mais bien sûr même ne ba ndeko na biso mibali ezaka bana ba cité même ne ba mibali musu bazana ba bouton bazana ba bilonge po eza stable te mususu ozomona aza jeune mais elonge ezobima mokolo tala likambo ya baride eza rien à voir kaka na basi te même na bandeko na biso mibali au moins mwa mobali mpe aza jeune mais aobima modire akokisi 40 ans mais aza nene na ba 30 quelque mususu mpe mona betanti mususu mpe oza na yo na ba 50 ans ozobima modire oza 70 ans pourquoi ce sont baproduit surtout babiloko bandeko na biso mosusu moi je dis sans polémique mais en connaissant nous baafricains lokoso ya koteka bamafuta eza ya bainternet yo bamisusu bien okasi bongo baobricole te mais baobricole bazobricole na bango okimi mbula na ebale olobi ke ngai napakola hydroquinone te bazolo penya poudre hydroquinone na AliExpress basaleli yango penya na mafuta nga mwasi moko akuta bakapsile oyo na bato akotekela bato awa en détail akutana na mafuta na ye omosampia moko asalela ye mafuta penya na France akuti bakapsile même Nicole yo sola bisa biso biloko mais nzoka ni bakapsile yango deja fio asalela ngango na mafuta ngai mais bien sûr donc ozomona bofungola miso bamama na biso baafricaine boza na besoin surtout elongi bwana besoin boréveille elongi botika likambo ya ate elongi ozopakola surtout bango bozosalaka batibi mikolo bozokontinue na batibi na bamai ya babetazo batenovane ekonourrir bino jamais eza nde kokomisa bino mikolo omona pendake non elongi soko seki elongi komi ondiki oza na charge ya union européenne na elongi na yo ebimi nyonso tu mais tala nga nde bomona est ce bozomona nga baligne ya baride ezosala rien pourquoi bacrème na bamasque na baligne ya baride c'est très très important bamama na biso omona nga namonaki photo ya fille moko asalaka théâtre batindeli nga ngabime mama Frida akomi lokola mokolo eza batibe ekomisaka bato lokola mikolo eza baproduit akopakola ekomisaka surtout bamama na biso iloko elongi kwa mikolo bamama baafricaine mingi so nazobeta sete boye bolingi kopakola me bolingi koentretenir elongi te voilà la différence même ezala mpe na bana mibali omona motu mosusu ndenge eza bote eza te mwasi te mwana mobali mosusu mpe il faut ozala bacrème baride wana parce que baawa ekomaka fatigue omoni baawa ezalaka mpe fatigue yango ozomona bamama mosusu asombi crème atampo epa fi moko boye akomi crème nini esalaka nango te non parce que tunayebi biso nini yo pakola deya baproduit ya makasi trop alors noir ebeti yo awa siko place wana ozoimagine noir wana efanda yo erumeli eza faible siko yo déjà est-ce que osalaka odemakiaka souvent elongi non est-ce que osalaka souvent bamasque non moto mpe azotekelo baproduit est-ce que na baproduit na ye ndenge eza na biloko mpo enourrir yo mpenza comme il faut non lukuta ekoma trop ozomona lukuta ekoma trop mais ozomona ngai ntango namonaki photo ya fille wana ko mama Grace Merveille batindeli nga ema Nicole tala produit ndenge ekomisi mwana mwasi akokisi ata 50 te akoti de na 40 quelque mais natuni na bina ngola kuna lelaka bilbembe ya bashake aveni nyonso to ndenge nini otenga bibe eboko elonge ekomi yo ndenge moto afandaka na morgue donc elonge ekomi ye dans kiko ondire mondele ya 90 ans ngangu na tuni ya bi yango na veni esika afandaka kuna bato bakufaka tuni mpo elonge ya moto matanga eza kaka donc ko oyebi motu toko azolela donc moto azolela donc elongi pene ngangu na tuni ya bi place afandaka wana bato bakufaka tous les jours tondenge pourquoi kati bozo elongi na ye ezobima ondire moto alelaka bibembe pourquoi mais mama kasi yango totindeli yango moni ntango namonaka bongo naloba bamama botya esu batibi te parce que elongi na ye soki alelaka bibembe te ondire azaka na charge ya bafartire na biso bato europe lokola bafartire ya bagaz bafartire bacourant ondire nyonso tu bakiti yango na motu na ye donc elongi ekoma ye makasi ondire moto asalaka na porte ya lifelo nde moto azwaka bato mpona abwaka bango na moto ya lifelo ondire moto baengage ye na satan zala na porte wana ale obwakaka bato na lifelo nyonso to wana eza pourquoi parce que batibe azwaka soin te aza kaka motu asombi mafuta kaka epai ya motu moko azoteka mafuta atela ngai napakola
mais nga tant na mona ke longi dae nga na kanisi quand même que non aza volontaire na kolela pour ba volontaire ba net que non ba tout musu ba comment futa bango mbongo ma ebemela bango te ba futi mbongo ba bi que non lela lela elle suppose aza na maya miso facile maya miso neza facile ko kita na pour nga tant na taki longi na bi yango comme ebibembe ça le moi mbala ngo ta comprendre ta bi déjà 3 ngabi déjà 3 se comprendre makambo na lobi ote yo lobi ngabi nga lobi ke elongi na ba ridi bongo kasaleli bibemba quartier nyonso to abi me mama aketa matanga tout tanga me pekisa kenda kate parce que ou soit elongi ya mutu na so sabino ko photo na batu mingi pe ba mona na tanga ko mete me boyebi e kaza mwana mwasi ana muta théâtre misusu ba epasi boyebi nini photo wa elongi na ye ndire mutu on dirait porte à boloko ya life. On dirait ça la kuna. On dirait ba prisonnier il fait ba soignisaka ye ba bundisaka ye ba désobéiraka ye la discipline appelle ça. O ba lobako asilika kala. Donc moto asilika ba bilonga ba tumisu eza. Boko kuta na nzela te. Keba okokima yo ba benga elongi ya moto asilika. Elongi faut ezaka na tendresse. Maman bilongi ya bato misusu mpe na poto ezokoma ondire odefa mbongo ya bato ya 20%. Nzoko oza odefa no mpe 20% te. Ozo comprendre ah mama nani j'ai tride na ngai. Nga pe na comprendre na ngai. Comment yoko koma mutu awa nzenge yete yaya. Bazake bele yete. Bandeko na biso bato mangala yete. Mususu peka ozo se tromper nga batindelaki na photo me yete nyonso tona ça prouve que non mutu ozo sa ba soin te ya baride ba crème ozo spécial biloko na biso maison africaine ba biloko na biso même ya bandeko na biso ozo toucher soko linge longe zonga yo natika biloko bona ba star américain na ba Kim Kardashian ba Naomi Campbell mais c'est so ba biloko na bango ngoti biloko na bango ya ngona. On dit, on a un masque, c'est 1500 euros. On a un masque. Masque. On a un monnaie longue de quoi la bimène. Maman, beau paysan de quoi sur la ratama ya makina sik. Pour ma poso et lemba. Poso et lemba. Même ici, on a un potoir. Bilongi na bango koma makasi on dirait ba defanga ba nyonga batu ba futa ka tenjoka isa elongi. Nyongo sala ka sointe. Ozomona elongi makasi on dit qu'on dit ali bonga ni kelemba ya mutu siko bazo kango na porte bazo benga bengo na téléphone na fixe ezo stressé yo on dirait osilika kala elongi mususu ozo na poto o eza ba occasion osala rappe mbongo na yo comme si elongi balwaka mwana poto comme si elongo ndiye ya mwana poto elongi koma yo bololo ndiro mela nini yo Congo bololo elongi eza donc eza na neti boye neti ngate banda tongo naza boye mais mutu sozo tala elongo ndila meli Congo bololo tala baride donc elongi kanda odi ba meli Congo bololo donc azo supporter te non ba crème de rides oyo eza cher mais eko aider yo maman avec âge na yo au moins la pe âge yo eza na mingi te mais le fait que zo pakola yango chaque nuit même na maquillage na yo bozoka ba témoignage neti Charlotte maman Divine Beauty maman Rachel Mundele osomaki Charlotte yaya Charlotte esali ondeni elongi fo zonga biso loba elongi ya ba Anaïs ozomona elongi ata toza bata masumu mais elongi na biso ko revese que toza na biso bata masumu te po elongi za oka neti bébé. Et ça, même pour la bateau, nous devons apporter chocolat. Surtout, ma maman a dit que nous avons chocolat. Aux chocolat, mais ils ont goûté parce que chocolat, ils allaient côté moussou de longue, ils ont moins de makasi. Côté moussou, c'est ça, yo moins chocolat. Non, mais crème honnête, la bête mieux sur la tantine, voilà. Crème, oyo, et chocolat, kitoko. Et comme il y a ma foutané, on part la nénongi. Oh. Tant que nous avons pris dans magasin, ils sont trop cher. Nous avons kamoté parce que nous avons un résultat ya serre na ngamoko. Merci beaucoup. Maman estime, nous avons une Charlotte et ça. Il y a un moment où maman a biso africaine. Au moins na YouTube ou na Facebook ou tout ça, ba tout ça ça business na bango ya poso.
mais nazo sabino surtout bino bilonge beba bino donc nazo bano vérité sans qu'on flatte bino et puis bozala motema moto te tampo na yo ewumeli yo ça fait longtemps yo pakolaka toujours crème okomona une fois après un mois ozomona kaka biloko nanga mpenza ezokende ko parce que omoni bamama na biso omona boye crème obandi kosala yango après une semaine 2 semaines ekomi nga mpena noir yango ezala te mais tala degré ya problème na yo zala makasi même na badémaquillant na bamaske neti nazoconseille nazomona bamaske oyo ezokoede biso ya bacocombre ya bamai ya maki wana eza facile soki mai ya maki na citron pardon na sucre esimbi yo te okei na yo misu na cocombre na aloe vera mais oza na crème Charlotte kuku mama Anne Landu na ngai mama Frida la joie oyebi ke moko mosusu namonaki elongi ondira abinaka ukomboji nayebi se mama oza na age nini mama na ngai okokisi 60 abi te 60 te ozobengaka mama tokoza ba 40 me mama ya oyo ozalaki ndeko chaque jour abi mpona ozomona baride awa te ondira oza bafartir na biso nyonso bata europe na motu abi kosakananga te nayebi biso nicole kosala abi te mwana poto akoza elongi boye te elongo ndira moto asala na klipa ukomboji ngabi non yango moni babilongi ya boye soki kaka moto akosi amelie mbongo okoyeba ye kanda mbala moko ebimi oyebaka yaya oza problème mbala abanje beto oui mais bilongi mosusu ko ata moto aza na problème bakoyeba te parce que tout le temps des crèmes comme ça crème de luxe yaya ozopakolaka crème na yo moko ndenge eza wana na pokwa boye omoni elongi ese teli yo bien mais ozuka crème de nuit opakoli omona ntongo olamuka na ntongo elongi eza yo à l'aise nakanga yabi mama yango outi prison ya lifelo kuna outi kosala garde kuna elongi baride toza na poto bacrème mosusu to baswe mosusu ezali komipesa kaka ntina kopakola babiloko na biso maison africain ozopakola kaka bandeko na biso baye na youtube tokoma koyoka kaka à base de fruits à base de nini te eza naturel non bamama il faut boréparer bulongi na biloko omoni biloko na biso ya baafricaine ezali mwa pasi mpo tampo elongwaka ngai nazobango na bamama misusu baza na batampo nayebisaka bango démaquillant mingi masque mpe mingi yango natielaka bango ça dépend aussi ya banoir mpo bamisusu baza mitema moto ntango asomi eloko kai pa nomba moko alingi mpe ka noir elongwa ata un mois dans un mois non mais le problème eza ke bacrème oyo ntango tampo na yo ezolongwa to ezokoarrange elongi na yo eza te mpo ezonga lisusu elongi ebongi mpo na libela mbandi okoki kozala na mwa basusi moke mwa bouton ekoki kozala nango mpe ozomona nga ntango namoni tantino omoni problème eza mosusu ozomona mama idalina na nga toza na ete moto eza moye akokotia ata lipeka boye te soki atie lipeka neti bato batelemi bato nyonso bakimi bakasi neti baza na bcrs pembeni mpona nini lipeka ezali mwindu mais ngai nazopesa toujours bateknike awa ngai nazopesa awa mpe nga mpe nazalaki lipeka awa ya union africaine mais lipeka komi ya union européenne ozomona awa nyonso tu eza kokokana moko nakitisaka eboyokana na mama divine boti oyebi ke tokendani efeti moboyeko afana na ye te atie ebu nga nakitisi ebu parce que awa nyonso to ezalaki ye mwindu ko nazoso awa kaka union européenne awa de nationalité atie ebu nakitisi ye atie ngabi ntina kotelema oyo oza boye ngabi boni ozogrife nga boyeko yo oza na sali peke eza yo mwindu me ozolinga bamibali basala babandofinga biso toza bata de nationalité yo nde moto oza de nationalité lipeka ondire sata oti kopesa bisi na sa lipeka awa nde article noir ya lifeli mais nga na kosala ndenge abime batunaka oyo bando kogrife bato asa mpe fiere toza na fete anniversaire ko afandi mpe boye nga bitala soki lipeka eza endommagé tu peux pas soulever comme ça oza endommagé donc soki oza endommagé fo toluka nini olingi bamibali wana bazala na babando finga biso
mais yo peux m'galo za kabene ngali mais li peka les a endommagé mais ozomona maman David Boti tout na ngazana azabenya mutu na ngai alanda kan bidon ngati na saka ba vidéo na lobaka kena oyebi ke moi so apesaka kanda na telemi nazwi mungwa nazwi citron nazwi maya maki ngabi yo ngape ndela za ngala la lipeka ondie kadogo lipeka ezalaka nga mwini mais oyebi eloko nini asala mpo lipeka ekoma pembe memba mungwa wana na citron na maya maki yango tetelisaka nini kana mama Anlandu natikaki nazwi savon côté na bambie na lipeka nesi kokitaka sudi obi azokitaka mpo die azotomba mpo die lipeka asala mpe boye ngai na bandoko oyoka yanga miziki moko wana naoteleka ti place mona nakitisa lipeka ome moto eza na bi moto eza mama moto eza na toza na ndanga bati siko lipeka nini oyo ngosala tapage lipeka endommagé lipeka eza endommagé oke nosala yango tapage ketisa baoyo tonga biso ngbayo tonga ngam na tamboli na yo napesi conseil te nzoka mutu makasi mama Anlandu nayebisi na bitala lipeka on dirait makango ya Satan auti na lifelo kuna apompe badodora lifelo sikoyo eyindisi yo kai en tout cas kotambola na ngai sote prochainement ngabika yo mpo kotambola na ngai te azosabi wafata azotia pe chance kuna tombola kata moko ebo soka tombola fisu ya deze ngana tuna bime yango ozana souci omiboma o tozana souci ya nini parce que ngape nande eza so na place na yo moto alinga tombola besa ngai nazo sa pe vanta mais lelo koma lipeka pembe soki misu makasi na nga oyo te lelo koma lipeka pembe akoma lipeka l'Union européenne ti mwana mobali moko ayakoloba ngaka biyoloba makambo ya Union européenne ya union des nationalités bongo copine oyo ndenge aza 3 nationalité nga bipapa nasi nayebisaki awuti kosala garde kuna wana eza bamilinga kuna ya bifelo moto etumbi ebo en tout cas yango nazoba mosala oyo ko meme nini te yango ozomona kuku evangele nanga Didier Vita yango moni mama Anelita tala consultation eza très important koyaka ere moko privé nga nasaka bavideo mona boye vite fait na Facebook mais privé to misusu mama Nicole mais omoni sikoyo nga nalobaka consultation nafutisaka 50 €. mais ntango ozoya wana ozozwa mpe bamayele ndeni okokosala lipeka ezala pembe boye ne eza na couleur nyonso tu awa nyonso tu ekokani mais eza bamayele ti oza na mungwa na ndako oza na ndembi na ndako ozomona mpona osalaka lipeka ndenge eza na etela ifo ozwaka sika na mai ya maki ozokonika soki oniki sika na mai ya maki te ozwi kaka nini oyo mungwa ozwi citron ya vert ata jaune okati ozwi liki otoboli obimisi mai ya maki nyonso tu alo oniki yango bien surtout wana esisaka nasola mapeka okokosala meme na bana emoko mutu na nga wana ntango atombolaki boye nayebi te fi mwana monaki pembeni akimaki ngabi nayebi fio akimi yo ndeni otekasi epetata ndeni atie boye mal poli ngabi mais oyebi teke eza mal poli ngape nayebisi na bi Cécile obwangelaki ye mwa odora lisusu kuna oyo ozalaka boye mongala oyo ozalaka boye ndeni ngamba mo nalandi fi yango ngo natuni ya bi tofandaki 3 bon yokepwani onga naloba na nga te ngabi yo mpe bakodelivre ndeni sele camarade nanga sa bombardelaki kuna ye moko alali na koseka bi bongo nyonso tambola moninga lipeka tomona eza mwindu epuis lisusu nga na loba nango eloko tina ningi nanga makambo koswana te ngabi lobaka ke lipeka ezolumba na récupérer biso bangala bangala balobaka vérité tozaka polele eza biloko mosusu ozomona ke nazoloba nini eti ke non nalingi ete nabenge na bitala donc nga na ye no awa osambwisi nga 2 fois omake na biso respect otomboli lipeka mais lipeka ezalaki endommagé apart ko lipeka eza endommagé lipeka ezalaki kobimisa odora nga mpo oyebisaki nga te ndenge nini mpenza mais patakala toza koloba mai ya maki mungwa citron me misolo ya mapeka elongolaka ta lipeka bongo nga mpe nazalaki lipeka nga mpe nazalaki lipeka ondire moto auti konika biketi na lifelo lipeka ezalaki moto kanisa biso ozokende machine milinga ya biketi ezalaki olinga mpe eyindisaka ngati lipeka mwindo ezalaki ondire moto aza kotumbaka biketi na lifelo me lipeka ezwa lelo délivrance Mama Divine Boti, fier na pesa nga kanda, azo sa pe ba tapage. Azo tourner pe tofandaki na kiti. Nga mona na kiti se.
matisi na kitisi la matisi o nikoli yo pozo kitanga bi est-ce que ozomona ba conséquences makambo ozosala awa yo ozomatisa o te tozana ete molunge kabi te yo oza moto ya molunge te na regrete kutu olataki robi pourquoi yo oza moto fa olata ta pile mais lelo mpe akoma na ye kolata barobe na ye nyonso tona mpo na bundi na ye mpenya matata kaka mpo bandeko mosusu mpo bayoka eza facile te yango moni bamama moto akosa bino te omoni azo neti savo cortel na ngai savo cortel na ngai eza kitoko nazokita kutu mama Laura nazokokita parce que omoni nde ezanga savo cortel na ngai ndenge ezani eza yango nalobaka ko bamama ebele bakoma ocomprendre ngai mpe nango bamama mosusu bazwaka 2 4 5 savo cortel kosukola yango deja efanisaka teinture mpe bien après wana ngai na yo osala glutation na ngai nalakisa ngo na bavideo na ngai après nakoma na ngai kozwa nini oyo mosusu oyo mpo biloko mpe bimaka biloko mpe nde bima monoko nangi ezobloke nazolingana lo biloko moko nalakisa yango mpe te yango mpe moto etelisi nga mpe ndambu boye eza kitoko makasi eleki na pimadu ozomona mais nyonso batiaka kaka te mais ngai siko naye kolobe awa ko mama okotela no ata na maki apamba na pimadu ozopakola okokotela mais ngai naye kolobela awa toza na besoin bamama na biso baafricaine bilongi na bino ezonga naturel baride ezala bino te donc bacrème oyo ko tia 100 € pembeni tia 50 € pembeni yaka kosomba ngo bomoni soki elongi ezosala barouge pambapamba mabe poso na oyo eza fatigue omoi biloko bandeko na biso nyonso moni ngai nasala savon cortel savon na ngai nazo korasire yo eza biloko eza bien terminator eza biloko ya grave te mais apart wana nazala babiloko na ngai plus ya mindele ngai nakoboya kozwa engagement te nasala motu mafuta ngai napesaka motu conseil omona boye nafungoli oyo motema na biyaya moni ngai nao eloko naopakola yango sala mélange mais elongi na ndenge mabe te neti ngai so namoni na elongi eteli ngai mama divine boti omona 2 jours omoni nakomi nanga kopakola crème Charlotte de nuit soki na moi tous les jours na moi ntango nazotia maquillage Charlotte ezaka na se ezokoyede ngai mpona barouge lisusu babiloko misusu libana ya kokutana nango elongi boye mpo ezwa problème eza pasi moi touche ya bouteille kokozala eza pasi mais ce sont des crèmes de luxe neti oyo eza 300 et quelques euros mais ngai napesa yango na 100 € neti oyo epuis bacrème yango eza ndenge bamilitre oyo ezali 100 oyo eza 150 ml eza na Sephora na 160 €. Mais ngai nateka yango na 50 €. Neti ndeko na nga oyo asali témoignage ye ntango nayaka kolakisa yango na testaka yango na baafricain crème oyo eza mpona poso na biso ezosala kitoko bokende na Sephora mbango bokende ozwa yango mais ye ntango aya kotuna nga imani kolo oza nango te mais ye akende osomba 30 ml na Sephora na 60 € ozomona mais lelo aza osepela oki yango motetelisi ye stop abi ke non asalaka pimadu na maki yango motetelisi ye oyo bamama bandeko na biso baafrikain nga ntango nasalaka video ya pimadu oyo nasala yango 2 mois passé eza na YouTube mama iget omonaki pile petite na ngai na ya Paris no omoni niveau ya pembe kitoko ya soin nga neti lelo elo na paroli ka yango na moi ntango namoni ke na obima libanda nazuka Charlotte na pakole ozokende bamaka milai odefia nazoteka mafuta kopakola asalelanga mafuta 300 € yo moto olobebisa no bambongo na babiloko ya balix boye elongi nyo kozonga bien obimi mpe bokuta na mobali moko ya mondele to ya africain ya bien tala me bana mibali balingaka esu bamaquillage tro te ndeko na ngai mama bana mibali ebele balingaka bamaquillage te se préparer déjà préparer elongi no naturellement zongisa yango gene tala babiloko bacrème de luxe ta bademaquillant bana mibali balinga ata kokozala na fiancé moko kokozala na tonton moko amoni alingi yo na Facebook to na photo na WhatsApp mais ntango ozodemaquille otalo pena atali olongoli première couche mondiale
elongi na yo eza na bafort de terre ya 3e couche mondiale. Obani na première guerre, obani na guerre Allemagne na France, oye lisusu ya Rwanda na RDC, oye lisusu ya Burundi na Uganda, oye lisusu soki ya Afghanistan, soki na Autriche. Yo mutu moko elongi moko, mais oza na bafort de terre ba guerre ebele ya bapays. Ekolebisa pe nga na yebi fi moko yebisaki nga abi ya ne ya mwasi mobala boye likolo ya elonge baby. Elonge komi lokola rebelle. Mais oyoki ndeko nde apesi témoignage bato balandaka ngai nasalelaka pimadu na maki yango teteglisinga bongo na moi natie Charlotte wana oyo nasombaki wana oyo na biso nasombaki wana yango moke wana oyo nasombaki 63 euro ya moke wana esili kutu lo natie yango elongo ninga batampo batage esukoli nga mpenza mwa batikalikalika ya moke oyoki eloko elongoni batampo omoni eloko esukoli ye kuku mama Elise etumba na ngai. Voilà merci mama Elise. Omoni eloko donc na butu alaka na ye na pimadu na ye na maki naloba likambo wana yango etelisi ye. Meme ngai ya moko nabetaka yango mpenza lokwa mafuta pimadu na maki mpo maki eza vitamine E. Maki oyo ya mobesu ezaka vitamine mpenza na poso. Tala soko ozwi biso bato tolobelaka mafuta compare biso bate tali ya mutu moko na video tali maani kolobi tona bate ya makemba toza mpe na te ya ngombe batie na mai esili nini makila toza mpe na bate ya bato ya pembe batilapia bazali bato ya makoso bazali donc bapembe donc ndenge eza wana eza basorte ebele. Mais ozoka ba témoignage ozoka parce que eza omoni tolinga te baposo ya bilonge ba mama na biso mindele bayebi ke ekobonga mais eza baproduit oyo de luxe. Boni ndeko alobi bien na batampo nalobaka ngo na bi na batampo na barouge oza na problème ya barouge soki okoma na problème ya barouge donc otikali na bakushe ya baposo na yo eza trop faible. Donc biloko oyo nde moto ezosenga sikoyo ezongisa yango. Tala blague à part biso toyoloba biso baafricain wana bafacebook yako tala bamama mafuta tala toke mpe tozonga dermatologue mpe batesta yango te yango moninga na boye nanga osala bato mafuta parce que nayebi ke ekeba mpe polisi mpe prison kote wana yango moninga napesaka konse mpo mutu mosoko bato namoni bafoto banduta ya bamama ebele katikati bango bato baetekaka babilo na internet. Pourquoi bango baoteka biloko babase de fruits? Pourquoi bato baozo banduta? Parce que nduta ça vient des fois surtout bamama mikolo ya bana te bano bakola te babotami te bamiso ya mikolo yaka bahydroquinone. Pourquoi nga na boya kana mama divine boti naloba nakoko osalela motu mafuta te nakoriente motu neti ye motu na ngai abi manikole na teli na kaka na jaune defi na pimadu wana oyebisaki biso bindondo ya nango te neti ngai na ete mobimba oyo ezali ka savon cocktail na nga napakola ngo lokwa mafuta na sukoli na ngai nazwi 20 capsule ya vitamine E nabwaki na mafuta na nga glutation na bathaïlandaise poudre na nga ndambo naye kozwa lisusu baserum moke na tie esili ke nga naza kozwa biso babiloko na biso eza contrôlé te par dermatologue savon kutu okoki justifie na police oboloba non je fais avec ça eza tolérable savon mais kozwa mpe niobi te nga nakende kozwa bacharge na banaosalela motu crème a tampo eme biloko wana ezaka testé par dermatologue tala tokotanga awa soki totangi deja babiloko oyo boye oneti oyo eza 300 € talaka bakomi awa teint sublime kirines bakomi awa nini awa makambo ya badokter eza na nsima oyo balobaka to banga makambo ebanga yo nga namonaki mosika pourkui nakosalela motu mafuta te. Alors bamama na ngai so oyo bolingaka bilongi na bino elongi eza kaka pakolanga te elongi fo ezala elongi moko ata oza na mobali na yo atotrouve copain na yo atotrouve fiancé amoni oza abone na fort de te kaka te fo moni okende ntango osukoli elongi na yo amoni elongi ya mwana mwasi eza bien naturel mpo bamibali mingi mpe baafricaine balingaka mpe naturel soki amoni otouche bakushe ya baguerre mondiale okobima te sans poudre mibali misu mpe elembisaka bango
Il faut réparer bilongi na ba crème de qualité comme ça, ba crème de luxe. Ngai profiter pour naza nango, ba prix est raisonnable. Si on a nango toke nango na magasin, on reçoit cher. Mais ma crème na biso ba maison africaine ezo garantir biso te que non et nourrir biso. Ba crème na biso yango la plupart basa ba africaine mingi soko remarquer. Coucou ma belle bombe sinanga. Basa ba africaine mingi soko remarquer ba koma mikolo. On dirait ba bazaka na époque à Livingstone. Nazo mélanger te misusu ba koma mikolo on dirait bazaki ba série ba Hitler. Ba copain ba copine ba Hitler à l'époque. Mais au moins maman monsieur ba 50 ba 60 pour ba pakoli ba tibe ba pakoli ba betazol ba ténovote comme ça le roi mikolo ba koma le roi ba nani bato bazaka l'époque ba homo sapiens ba zaka ba l'époque ba Livingstone mais monsieur peut ba jeune peut bazar monsieur au moins na 30 ans mais elongi na on dirait elongi asili kakal elongi na ye sera sécurité ouvrier ba que on dirait muto aza colérique njoko eza produit muté comme ça au colérique. Produit comme ça au colérique. Parce que tout le temps, il y a même Babylon, par la sans hydroquinone. Un moment, on peut stopper ça aussi. Même si c'est sans hydroquinone. Même si c'est là, oh, t'es manicon, dans notre poudre. Non, un moment, peut-être au côté de Babylon. Bon, si. Un moment, peut-être au côté de Babylon. Moi, 2 jours, moi, 3 jours. Yo anozo pakola ma crème de nuit na yo ozo moko ngai na yeba ko mama moko abi mani kolo olite opekisi ba mama ebele batibi mais oui nga l'émission na ba mama mingi batika batiba coucou maman pe chérie ba mama mingi batiki batibi yango mo nga so mutaye ko somba iloko na conseiller ka démaquillant masque na linga ngate biloko ana ezanga parce que na yebi réaction na ngona elongi ya motu commande ngini sala ato pakoli fort de tête ezwa kaka démaquillant o ndenge oza tala na démaquillant o eza 60 €, démaquillant au modèle à 60 €. Ayi pourquoi ozo onka moko ai opakoli ozo nika o mona ne ba saleté zo kama koko mama mon kabila nanga na komo tika bido la famille donc tala net masque bon masque tozoloba masque on est besoin de 50 ml. Donc, il a valeur, il y a 280 €. Masque. Masque, on est les arbres. Sur le parole, on est célibataire. Qui va pour beaucoup dans un bal riche? Parce que on est lumineuse, encore moi la propice qui est là. Les gens, il y a un azo, maman la biso, na kotika, maman est là, africaine. C'est pour batoni ça va hydroquinone na bilongi na bango ndenge zawana et comment le roi mikolo ba comment dire batu ba net moko na mona ki oko alela matanga tous les jours na quartier on dit bibemba ya batu et comment ya rolela matanga oh maman Elise Tumbala mona batinenga photo na bi oh na tous les garçons na bi moi so alela bibembe tous les jours abi pona mo bandima ki abi na quartier wana zaka batu bakufa kabini ka bi po ilongi na ekoma kaka on dit mutazo lela bibembe il longue comme on dirait donc ko soki ka muta kufi ba bengi volontaire banda ko lela muta même matanga na bangote nyozo eza ba ride moko musi mama mokabila ya afana na ete azoko griffe azo tiaka nga camarade na eboy na fête tala lipeka ndommage lipeka noir on dirait uti ko tumba bikedi na life ye wana ngala bisiko otombola nzembo mani ko na nzembo na mingi nzembo kofi nga mais on y nzembo kofi mama mais est-ce otali niveau on pesa nga problème mama Elise oyi ba fait ba nzembo ko yango moni ngai tanga zaka na lipeka bombs ngai tanga zaka na lipeka ya lipeka la ngata mo zaka ndommage na ebisi yoko lipeka tanga zaka mwindo oyi ba ya nzembo penye ezo kotoko okomika nazo biso makamba poso yo na kit oyo tombola bete ngamu na yebisa ya bi yozo tombola nga lipeka boye lipeka mwindu boye ndinga mutu oto kotumba bikedi na life ngala zaka pe lipeka mwindu me nazali ko kitisa yango o mimani kona ninga nzembo bingabi me est-ce que otali degré ndenge ozo emilie nga na lipeka eza yo mwindu tuna nga iseke na biso lipeka batekisa kango ndenge nini nga bi likola kofi boye osambisa nga likola kofi na fete mama divine boti na telema na tika ga ikonga bi oh pota ba fi muso ba touche boy na ebisi ta et puis suka sa samba akati pete
akati mpe soki asamba te etikaki moke moke mais azozwa lipe azobinaka